Koffi Olomide apekisi ba musiciens ba, eh, ba journalistes chroniqueurs ba confrères na nga bato lokola ba Nati Lokole, bato lokola ba Popol Mupasula, nayebi te soki oyebi ye moyokaka ba Ken Mpiana, ba Thierry Mombaya, ba Vincent Chulis, batangaka nkombo na ye te. Etake musicien, etake yo musicien, est-ce que eza normal? So nangi journaliste Koffi Olomide alinga atinda nga ata na boulot parce que yo oza oza artiste musicien, oza œuvre, osala ba œuvre d'esprit na yo, bato baza na posa na yo, actualité na yo fo balandela yango ti jusqu'au bout. Ah, boni boye ko Michael Jackson ko balakisa ndenge akoki kobeba. Boni boye ko Koffi Olomide. Koffi otomomoni nani aka mise neti biso te, aleki biso kaka mokolo na expérience. Voilà, nga biloko wana mpena ngai mpena vraiment na ndenge ngai nayebela musique mpe nga moto alakisanga musique te. Donc c'est-à-dire nakoyokaka motu te po soki naobeta lisolo eza ya art. Kofi akokufa, ngai nakokufa, nyoka longo akokufa, bamusicien bakozalaka kaka, bakokufaka, bahéritier bakokufa, bafali bakokufa, mais bamusicien banozalaka kaka. Donc voilà, ngai babiloko wana nazalaka contre. Ntango nalandaki émission wana, namonaki vie, namonaki vie aza kaka luka mambo, azalani kaka moto ya problème. Ondie vie wana alukaka babese mwa ntango ntango mosusu bani bobungise fo alukaka eloko moko kaka boye. Tala Kofi asalaki boye, tala Kofi asalaki boye. Kofi, toyebi yo ozalaka ya Kofi, mema mpe musique yango nde tokende yango. Yo moko ozoloba ba TV na omona oyo bato baboma musique eza bajournaliste. Non, yo soki obeti carré esaloli. Tomoni mpe papa Denis Lessie oyo aza l'homme de Dieu na kati ya liste. Denis Lessie ayelongolonga moto aparoli mbondo. Talanga nayebisanga mpona oyebisanga mama Denis Lessie nalingaki te, aza pasteur abebisa bandimi. Pasteur Denis Lessie olingaki te po abebisa bana? Mais oui, nga akosambela so na église na ye te. Obi Wata nde atya bino na Pullman. Wata atia biso na Pullman te, parce que biso tolala na Pullman avant Wata aza musicien. Bandi susu. Te, alingaka nanga mingimingi vérité yango makambo ekomaka mwa mabe, bamosusu bakomprenaka te. Wata, c'est notre frère, c'est notre petit frère propre. Oyo ezopesa liboma mikolo ekomi bakote moko boye, bakote moko boye, bakoma kolobaloba kaka mpona nini bango kaka bazalaka na Wata. Mais Wata azalaka ya biso, biso moto kobetela etolo, aleki na biso, mwana na biso, leki na biso. Bafrère oyo pakoma musicien mpo biso tozalaka so tozalaka neti nga so naka musicien te, mais Wata mpo nga aza musicien te. Nana Efie. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous nous captez sur notre chaîne Planète Nana Efie. Continuez toujours de vous abonner massivement en s'abonnant. N'hésitez pas d'activer une cloche de notification pour ne pas rater aucune vidéo, aucune actualité qui sera mise dans votre chaîne. C'est toujours votre aigle royal, autrement appelé aigle de Kawele, le chouchou de toutes les mamans au monde entier. Nayebi ke bomoni déjà aigle, bozalaka déjà ça, parce que aigle de la presse, elle amène toujours ba, ba, ba actualité to toujours ba information moko ya kitoko makasi avec les invités oyo bapesaka manga, bapesaka mpifo. Alors avant d'abord ya Rodrigue Wawa derrière bilili apanza apanza image, tobanda d'abord remercier le bon Dieu à travers l'homme de Dieu Konde Dominique, pourquoi pas aussi na la patrona babi mère boss likolo, ba mère boss nyonso mokili, prêtre, prêtresse koleka tous les prêtresses na baprêtre nyonso mokili, mwana Londres ntongo depuis 1980, mama Nana Efie, mama malamu, mama solaka bien, leki ya Jésus Christ, babien fait koleka même Tabita. Tala kaka ya solaka kitoko makasi. Merci aussi na Joli Mayala Masango afa mare nazwa solaka bien makasi, mama social depuis France. Toza bongo na docteur Kabamba, docteur Kabamba Milolo, babi docteur moko mwindo ngolo. Otali docteur, okumisi Nzambe mpo docteur mobimba ntango otelema na mwa maladi ezozwa fuite, ezokima, olebanga kisi ekobanga présence ya docteur. Merci aussi na Merci Senga, la fille ya catalogue, mwasi kitoko, mwasi Nzambe. Oza na mwasi ya boye, en tout cas atolie fufu te, osali 100 jours ozolia te, kaka ozala na ye déjà ensemble, osentir ke ozozwa vitamine mpo ye moko est égal à vitamine, protéine nyonso. Alors Rodrigue derrière bilili so oza na nga d'accord, tokofungola champ mpona kolakisa ba très cher internet to bafidèle abonné na biso ya Planète na Efie, parce que c'est la toute première fois bayamba bamona Bijou Mulolo. Bato basala bahistoire et jusqu'aujourd'hui ao se battre quand nde balobaka l'homme doit se battre, ao se battre toujours po kombo elimwa te, azala toujours na baœuvre na ye. J'espère que deya to balakisi bino ye boye, bokoyeba ye mbala moko. Sans plus tarder, obanda déjà ba bonjour Bijou Mulolo. Aigle de la presse. Bonjour. Boni santé. Tant nous ozomona. En tout cas, par rapport à par rapport, mais nasi na bato tu baotala boye bawi vraiment Bijou Mulolo aspect monene kitoko komo ozongisa baki Bijou ya kala wana ya succès. Comment on a un Bijou? Ça dit pourquoi ça Bijou? Ouais. Alain Tende boss, Alain Tende boss moto aosala makambo oyo nyonso. Alain Tende boss na bandeli epesa zuwa te, tokotikela bango espace te. Alain Tende boss ye moto aosala makambo ebele na osala mikolo na kini mikolo na olala na Pullman kaka na Pullman. Eza mambo ya Wata te, mpo babi Wata nde atya bino na Pullman. Wata tia biso na Pullman te, parce que biso tolala na Pullman avant Wata aza musicien. Bandi susu. Te, alingaka nanga mingimingi vérité yango makambo ekomaka mwa mabe, bamosusu bacomprenaka te. Wata, c'est notre frère, c'est notre petit frère propre. Oyo ezopesa liboma mikolo ekomi bakote moko boye, bakote moko boye, bakoma kolobaloba kaka mpona nini bango kaka bazalaka na Wata. Mais Wata azalaka ya biso, biso moto kobetela etolo, aleki na biso, mwana na biso, aleki na biso. Bafrère oyo pakoma musicien mpo biso tozalaka so tozalaka neti nga so naka musicien te, mais Wata mpo nga aza musicien te. Alors je lui dois beaucoup de respect parce que aza notre frère, azobunda makasi. Joli likolele Amina ayebi yango. Donc Wata avala na Pullman déjà, Bijou Mulolo alalaka. Talaka biso ya musicien ya 1900 Zaïre. Est ce que Wata azalaka 1900 Zaïre? Biso tolala na Grand Hôtel na Intercontinental, hôtel Intercontinental, c'est-à-dire lelo ba Pullman, tout ça, tout ça. Donc maintenant olala wana olaka, mais sikoyo na ndenge Alain Tende nde sikoyo azongisika susu mwa ba vacances côté kuna. Ba vacances côté kuna. Mais est ce que Bijou Mulolo, après kokutana na Héritier Watanabe mpona makambo oyo ezalaki ya Martyr eraté, bino bozalaki te, kokutana déjà na petit frère na yo, déjà toloba lelo aza déjà na makambo wana pifo, est ce que bomekaki moko kosola mpona makambo etali featuring? Est ce que aza d'accord mpe kosala featuring na bave na ye ndeti Bijou Mulolo? Vraiment, wana kobomba yango, bon, ezalaka nango mpe danger te parce que toyembaka, comprendre. Surprise eza lisusu te, yaka fo toloba toza na eloko moko tokosala, ngai, Wata na Sele Fumu, comprendre. Masa na nga Sele Fumu Sisko, place toza bambote. Obongisa. Wa ndeko. Ezalaka bamasasi. Masasi na musique ezangaka te, ya ezalaka yo soki oyebisaka musique ezalaka polémique moko yaka loyal, ezalaka te yaka bitumba bosima na nzoto, comprend. Moto nyonso alingaka ase faire voir, alakisa eloko nini ye azalaka ye, comprend. Alors so mo ntango mosusu kote moko boye namoni baokumisa mingimingi Aigle de la Presse, ngai mpe kote nango na mikumisa oh ye kaka nde ngai mpe ezalaka nango bongo, ezalaka nango makambo ndulu ya nango bongo. Bon, banda 1900 1900 Congo. Banda musique ebanda. Mais ce que featuring déjà tokozwa yango après 2023 wana et 2024 ou tokaka na 2023? Wana Roi de Gaulle ayebi yango. Roi de Gaulle ayebi parce que amonaki ntambo ya ntongo, parce que makambo oyo Wata osala yango mpona valeur, aovaloriser mabele na ye. Parce que natala bagrand prêtre ya mabele nanga ezalaka banani? Babijou Mololo, basele Fumu, bagrand prêtre ya musique ya Kitambo. Na Dudu? Pourquoi pas Dudu? Mpo namoni kaka Sele na ngai. Te, ngai azobeta lisolo parce que featuring ezali ngai, Sele, Wata, eza Dudu te. Dudu aza makambo na ye. Napesi mpe mbote mikolo kutu ke kutu ezoyokana bien, kutu ke kutu, vraiment bravo, parce que wana idéologie na biso, na biso torataka te. Donc wana nakozala contre, nakolinga Dudu te, mais musique nde nakolinga yango, parce que musique oyo Dudu abeta eza yanga. Eza ya yo. Donc nakolinga yango, comprend. Eza lokola mwana akoma voyou, mais olingi kaka mpo mwana o akochange mwana te. Mwana azaka ya yo, mais akoma ne bandi, abomaka ne bato, mais aza kaka mwana na yo. Donc c'est-à-dire musique Dudu abeta eza bien parce que eza musique na nga, voilà. Donc nakokumisa yango, nakobetela yango babravo, ekende kaka bien. Mwana mai chek Dudu Golache, Dudu Kibinda, Masamba Doris, naposi yo mbote. Christian Lulendo, Christian Lulendo, Gradi Ebeka Sasu, makambo tozoloba bayebi yango. Makambo tozoloba bayebi yango. Bijou Mulolo, tokɔta nano na baactualité. Tota komona lalala wa Koffi Olomide apekisi bamusicien, bajournaliste, chroniqueur, baconfrère na nga, bato lokola banati lokole, bato lokola bapapole mopasula, nayebi te soki oyebi ye, moyokaka baken Piana, bacheri Mombaya, bavincent Chulis, batangaka nkombo na ye te etake musicien. Etake yo musicien, est ce que eza normal musicien opekisa bajournaliste oyo mpe baza bainfluenceur na monde na biso ya YouTube ya kilelo batanga kombono? Eza bénéfique to eza oke na échec? Merci mopao, bonjour vie na ngai, salutation na yo. Mpo na nga, vie wana alekisaka mpe bamayele. Alekisaka mayele. Alekisaka mayele makasi, parce que un journaliste, un musicien, musicien aza na droit ya kocritiquer, ya kotuna yo baquestion à part bavie privée moko boye. Mais oyo esaliki makambo oyo ezaki mokili ezoyoka, eyebi yango déjà, so bakotuna te. Poani yo mopekisa bato ke porter bato baplainte banini? Nga soki nazalaka journaliste na nga, nameme ntina suka, ntina nga ata na boulot. Donc yo so ozalaki journaliste, ngo otanga ntina suka? So nazalaki journaliste, Koffi Olomide alinga ntina nga ata na boulot, parce que yo oza artiste musicien, oza œuvre, osala ba œuvre d'esprit na yo, banini, bato baza na posa na yo, actualité na yo, fo balandela yango ti jusqu'au bout. Ah, boni boye ko Michael Jackson ku balakisa ndenge akoki kobeba. Boni boye ko Koffi Olomide? Koffi otomomoni nani aka mise neti biso te, aleki biso kalangi mokolo na expérience. Voilà, nga biloko wana mpena ngai mpena vraiment na ndenge ngai nayebela musique, et puis nga moto alakisanga musique te. Donc c'est-à-dire nakoyokaka motu te po soki naobeta lisolo eza ya art, parce que eza œuvre d'esprit ya Nzambe. Moto apona nga nazala musicien, oyebisanga te Koffi Olomide mpena kobanga papa oyo mona abangaka Nyoka Longo. Nga biloko wana etalaka nga te. Donc banga mpe Nyoka Longo te? Nakobanga epo ani asani? Par rapport ya ancienneté. Est ce que Nyoka Longo aza musique? Aza musicien te, a musique te. Oh, musique eza Nzambe moto asala yango na baangelu na ye, tolandani bango biso nyonso, eza badescendance, badescend oyebi tokokufa. Koffi akokufa, ngai nakokufa, Nyoka Longo akokufa, bamusicien bakozalaka kaka, bakokufaka, bahéritier bakokufa, bafali bakokufa, mais bamusicien banozalaka kaka. Voilà, ngai babiloko wana nazalaka contre. Ntango nalandaki émission wana, namonaki vie aza kaka eluka mambo, azalani kaka moto ya problème. Ondie vie wana alukaka babese mwa ntango ntango mosusu bani bobungise, fo alukaka eloko moko kaka boye. Tala Koffi asalaki boye, tala Koffi asalaki boye. Koffi, toyebi yo ozalaka dia Koffi, mema mpe musique yango nde tokende yango. Yo moko ozoloba batv na omona oyo bato baboma musique eza bajournaliste. Non, yo soki obeti carré, esalo esalo eloko te. Kaka bamonaka Koffi mpe atiaki motu mpo balobaki ne boye heure moko na ndenge ya boule, ndenge ya boule. Nga koyebi biso boye, aigle, bamusique wana na ntango ya bakala, makambo oyo ezalaka te. Moni mpe nanga Zakari Baba, nandimaka ye. Idéologie. Bah oui. Emola. Grâce na ye vraiment oyo nga biso tomona na ntango balwambo batabule banini eyebanaka nango te, bakaka bango eya kaka kote oyo groupe babetaka na vis-à-vis, oyo babetaka na 1 2 3, oyo babetaka boye, basalaka baconférence. Mais Zakari Babaso aya mpena eloko mo neti atutisa bino, neti bozoswana, neti bozosala boye, mpo mokili ntango oyeba batie bino ka ozomona. Sikoyo na ye Koffi yango bawekop ye asalaka Papa Wemba, tokwana toyebi yango te. Ye abima abima soki producteur abimisi ya Papa Wemba, mondele mo neti producteur, ye ali ya grand prêtre, makambo alela ye mosala, alela ye la. Sikoyo soki Zakari te, me makambo mpe bato bayeba yango te. Comprend, toyeba babiloko ebele mpo na Zakari, bapolémique, comprend, batige so tobeta na la voix d'Isaïe vérité samedi soir, tovanda na neti na oya kuna Zakari na micro. Ebandaka chez biso, ebandaka chez biso, ebandaka chez biso ebinda nkoi ouais na kitambo. Bon, abi affaire nyonso ebandaka na kitambo. Soki obandi likambo na kini euta na kitambo te, esimba mpe te. Ben oui, oh, place okoma te, mapate esuka te. Ben oui, place okoma te, mapate esuka. Donc c'est-à-dire fo banda na kitambo, omona nde soki makambo ndenge komi kokendekende, soit ozwa eloko moko eutaka na kitambo, yo modifie yango, nde omona mpe ya mopepe wana ekolanda o. Voilà, makambo oyo Dudu Golache ayebi yango, sele fumu ayebi yango. Makambo oyo Dudu Golache, selo fumu ayebi yango, je le sali à passa. Ce sont bavie oyo basalasala et puis babundaka ti lelo, odéfendre bien côté wana. Mais Bijou Mololo, tofandi lisusu boye kaka dossier ya Koffi Olomide, tomoni mpe papa Denis Les oyo aza l'homme de Dieu na kati ya liste, mais makelele ekomi kobetama kuna. Il paraît Merveille Rambo, soki tomona de Merveille Rambo akoloba, seke Koffi Olomide déjà azoloba, to tomona bakisi nzoko bakoloba, seke Koffi Olomide azoloba. Tomoni ke on dirait bakomi kodépasser baborne, koloba ba n'importe quoi sur mosali na Nzambe. Okoloba nini sur yango? Parce que vieux Denis Lessie aya, so natali bien, vieux Denis aya mpona kosala baanalyse bakote mpe bien même mal na musique. Mpo na nga, vieux wana, ere mo asisa nga mposa kosambela. Vieux Limbondo ye koma, vieux wana mpenza, nga yebi te. Vieux na nga, pasteur Placide Tende, place ozali kotambola lokola baDenis Lessie te. Asisako mposa kosambela. Mais oui, yo koma, yo toyebi neti nga naza kolinge fort moto ya moto ya nzondo ye wana ti. Ye wana. Se moko nga azalaka na Nigeria, naolanda mission moko boye, wanoteka ba CD, namona ye abima nzondo, soki azobamba boye, bato baza kokwea. E Nzambe, mpena ya sika aye na Congo. Mais ntango nakóma nango, nazonga Congo, yango makambo vieux nakoma kosala. Et puis akoma olinga TV fort, elongi ebeba ye makasi, balingaka ba TV kaka. Obi. Vieux Limbondo. Vieux Limbondo. Ngai yokaka mpa Bokecu, ngai te nalobi Bokecu zabaki ye aye elongi lokola Limbondo. Et puis apesa nga, nga apesa nga mpena sentiment te, parce que mpo na nga namona apengwisa bandimi ebele. Apengwisa bandimi. Ben oui, parce que un pasteur okota na babuzoba moko boye, okoma osala bamusique moko pétage, osala biloko ta oyebisanga mpena eyoka Yezu abina, Yezu abina eya etunie yoma eya imame. Yezu akoloba bongo? Biso toza badescendant ya Jésus. Nandimaka mpe nanga grand prêtre Emenea aza koloba aza descendant ya Jésus Christ, parce que aza koloba makambo nini ezokende bien, aoyemba azokende bien, azokende makambo nini ezokende bien, azoloba makambo oyo tozondima, malgré aza musicien profane. Ozomona soko ye nani nani oyo Denis Lessie, oyo vieux Limbondo. Vieux Limbondo. Akoyemba mpe vandelango bo Thierry, vandelango bo akoyemba yango, parce que oyo asali wana badisque ne déjà eza déjà ba n'importe quoi pour moi. Voilà, Denis Lessie ayelongo lokola moto aparole Limbondo. Talanga, nayebisanga mpena, oyebisanga mama Denis Lessie, nalingaki te, aza pasteur abebisa bandimi. Pasteur Denis Lessie, olingaki te po abebisa bana? Mais oui, nga akosambela so na église na ye te. Et puis oyo na remarqué, baéglise de réveil bayeli biso bozoba. So omoni bana Poto, place baza wana, Niki Tende d'or ayebi yango. Niki Tende d'or ya nanga motema, oyebi mama na yani, oyebi yango bien. Pasteur na mikili na Poto kuna, bato mpena bakotaka mpena baéglise, babengaka bacoopérant, comprend? Ba IGF, IGF soki fonge IGF, pasteur wana azalaka mpe musicien. Nani o ndeko awera wana, nani, nabosani komona ye. Yango ezoya moke koya soki JR, bagenre wana bango bakoma bacoopérant, bayaka mpe awa. Tozalaka, nga mpe azalaka pasteur mosusu bauta Poto, baya saka pesa na fuye fuye makambo boye kote wana. Me tosala nango boye, aya paye mwa borne ye, azotonga. Me ake kuna, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mabonza, mabonza pasteur ezangaka te. Oza comprendre? Nga nasepelaka nango te. Nga naza vainqueur, nga asambelaka chapeau de vainqueur par révérend Odepo. Oyebi na ye te soko oyebi David Odepo, aza Nigeria, le pasteur le plus riche du monde, comprend? Nga asambela ye, asengaka mbongo te. Ye azosenga, yebisa Nzambe oyo yo olingi na motema na yo, comprend? Aza na posa ya mabonzano te. Yo nde soki oyoki ke Nzambe atouche, osali oyo okosala comme don, soit tout ça, tout ça. Mais te ko te boya na banini oyo, boya na bambongo boye po tokosambela mbongo wana, esa eloko te. Nzambe oseme tout ça, tout ça. Ya ngai kuna nasemaka te. Bando banda. Ngai napesaka babola, napesaka babola, napesaka mbongo na nga na baeglise, babilamba na nga kala kala, mwana keti kongo, bakoko baro wana banini yango. Pesa oyo moto azangi, nde wana Nzambe areconnaître. Vrai jeune. Mais oui, asemaka na nga te. Ngai ayebisaka Nzambe, koseme na ngai ezaki yo osopesa biso nyonso, opesa biso, oloba na biso kaka aimons-nous les uns et les autres. Bah oui, nga na kopesa oyo azangi nde lokola nalingaki na kokabela ye. Nga nakipesa, nakipesa Denis Lessie mbongo na nga, alongola nini, bacachet na ye wana, mbongo na kopesa nde mpo alongola bacachet. Denis Lessie. Elongo Limbondo benaka Bokecu. Mais apparemment ndenge oloba boye, omona ye mpe so alandi interview, akomona wana neti yo mpe Koffi Olomide. Koffi nga alia pa Koffi Olomide, Koffi nga nalia pa, nalia mbongo ya Koffi Olomide, nayebi te ma 96 ou 96 ala moko boye, 1900 zai, oui, na esika wana kibinda tochauffe baorchestre to akini virement oluka bulke. Azwa kibindako ekóma na Quartier Latin, ekóma loko orchestre ne. Soki ntango azoya, aoyaka baconcert na biso, azoflatter ngai na Dudu mpo tocéder. Comprend ere wana oyata mosu akabela biso ba 200, ba 300 $, bakala moko boye. Mpe seko bambongo mpe bana biso elaka eloko te. Tozalaka na bambongo na biso na ntango voilà. Donc Koffi Olomide, moi je n'ai rien à voir na Koffi Olomide. Aza kaka musicien, aza artiste lokola nga, kaka nde vie na nga mpona korespecter. Aza mpe kaka na expérience oyo ntango naza mwana moke nayoka natikali se zero, natikali maboko pamba, moni na nga ke atikeli nga sendaka eya kozonga, nalela te, mobembo esali liwa te, o nazela ye o atako baseki nga na nsima nakipa rien, masu ememi ye monano mokatro te, o nalela te. Joli ye amina ye joli atikeli nga foto, napesi ye mpe oyo angara atalaka nga, abosana te. Bon. Wana biloko ya pe asonami ya babi ya ndonga. Te, babia te. Babi azalaki masa na nga, azalaki vie na nga te. Masa na yo. Bango na Quartier Latin, biso bakibinda. Bomona te baclip nango, bango bango nyonso babinaka, bango nyonso. Biso moto ebinisaka kini mobimba. Bato balobaki tokomina su na suka, mais bato balobaki il paraît soki Koffi Olomide aomi kotinda bongo to apekisi bajournaliste batangaka nkombo na ye, parce que aconstate bajournaliste yango baza trop pro Fally Ipupa. Mais bato mosusu bakolobaka non, il paraîtrait Koffi Olomide azo asepelaka na évolution ya Fally Ipupa te. Yango moni ezopesaka kanda du jour au jour, azotonga amonaka mpe su bapro Fally ezosala ye motema mpasi. Yango moni adécider akata relation wana. Est ce que yo mpo oza sûr que Koffi Olomide akombataka Fally Ipupa mpona succès ya Fally? Vraiment, aigle, aigle Fally Ipupa, aigle yo nde babengango aigle. Toboyi te na aigle na Koffi Olomide. Nga etali nga te makambo na bango. E naza kutu kuna te, po bango mibale naliaka pa mutu te. Fally Ipupa, Koffi Olomide, oyo yanga moke Nzambe apesaka nga, yango naliaka. Oyo ya bango bazala na bango na kwe na bango. Biso tu toza, toyembaka, biso tu tokomaka nzembo, ocomprend. Naprofite yo, naprofite apesa Dodi Zakwani mbote, Fredi Plik, Fredi Plik, bambote no yango wana, patron Christian Lolendo, na bandeli yo suku, nalinga yango mingi. Masamba Doris, Alain Tende Boss, yo toujours Decos Mokoko, Niki Tende d'or, Fonsia Luamba, Fonsia Luamba wanaki camarade na ngai ya kala, vrai chéri Carlos Kayembe, mobali Patrick Bombaya Wita, Patrick Bombaya Wita, patron Patrick Bombaya wana camarade na nga ya bomwana, Rosa Makonko, le grand cantador bio na bio, Rosa Makonko le cantador bio, toujours check. Vraiment nasepeli na makambo na biso. Profite ka opesa numéro po to biso. Numéro, bato bobengaka numéro, bofinga nga te, mpo awa kofinga nga mpe nafingaka makasi. Numéro na ngai, bino bato ya Fally, bino bato ya Koffi, bino bato ya Héritier, bino bato ya Kibinda, bino bato ya Denis Lesi, bino bato ya Bokechu, oyo ya kobenga ngai afingi nga, na kofinge mabe, mpo nafingaka mabe. Roi de Gaulle aza, ayebi ke ngai nafingaka mabe. Donc kitambo eza nga maloba nzube na Facebook, botala yango na Bijou Mololo, maloba nzube, omona yango wana. Numéro na ngai eza plus 243 81 42 80 527, plus 243 81 42 80 527. Soki mpe mwa eloko ezali, otindaka na M-Pesa, otindikaka, okokaba. Ekomi mpasi lelo na Congo, nayebi te soki mboka elingi osika mpona baguerre ya Rwanda. Et puis na bapesa message, président de la République, soki asisi makambo ya guerre ya Rwanda, aya kotala mpe makambo ya mitu na biso, surtout ngai na baKoffi, na baDenis Lessie, na baFally, na baHéritier, atala mitu na biso soki asisi guerre ya Rwanda. Merci. Voilà, merci beaucoup. Merci aussi na levé de Gaulle, le roi de Gaulle na kati ya Kitambo na espace. Merci na ba YouTube disposaka terre kolanda biso, Gradi Manza, Francis Dabous, l'homme selon le cœur de Mati Dabous Manza, la maman de Janefa et Benigras. Toza bongo na Alicena Tumba Miezi, ma petite sœur chérie, Gabriel Lusakweno, pourquoi pas aussi à Rit, à Mick Miezi Manza, la lettre MM, triple M. Merci aussi à Joriana Lufuma Miezi, ma petite sœur, oyo auti kobotela biso leki mwana ou neveu na kombo ya Francis Dabousu Ndoi ya beau-frère na biso. Merci beaucoup na bato bodisposaka temps, boza tellement ebele. Tosuki awa lelo na Planète Nana Fille TV. Bocontinue toujours kos'abonner parce que awa bozala déçus te. Tobando yamela bino, moni maloba Nzube apesa biso makambo, émission amemeli biso ndenge ezalaka nasi ndenge amona koseka bino mpe na bapale bokoseka. Merci beaucoup. Quant à moi, Aigle, je vous dis bye bye et à nous revoir au prochain numéro. Bye. Nana Efie.